bandeko bangunza balimbisa ngai soki lelo Congo Afrika ekomi na pasi na bangunza po balobeli na kombo ya Koko Simon Kibango. Koko Simon Kibango azalaki miracle atambola ki partout miraculeux azosala ba miracle mais ngunza moko te atikali na sima na ya asali eloko moko na sima lokola papa Kimbango azate tango baza kokumisa bato babimisaka nombre ya bato bazali kokumisa kati na indépendance na biso omoni ele salema makasi na histoire ya papa Koko na biso Simon Kibango po na Afrika na Congo pe mokili mobimba eyebi teke Koko Simon Kibango azalaka na bato mosusu nombre ya 9,999 kuna ezalaki boloko ya classe ya spirituelle na biso pona kosenga indépendance. Dans ce que bien na katiote mboka mobimba prison oyaki prison spirituelle nde café là prison et café là ba oyo baboya ka Bible bo banda pe kolinga Bible bobo ya Bible mondele akanga makawa pona indépendance bakanga ye na loi nini na Bible nde Bible oyo eza ya biso te tokozwa yango tozongiseli ye me tosimbaka Bible pona ko corriger maloba na bango moko bakoma na Bible yo moto tango mibimisi ke oza nzambe oui moto aza nzambe po elobi kati na makomi kuna ke nzambe amona na kate moto nde amona na mais mokelio ya kelaki biloko wana akoki komona na te pe akoki kokosa te ndenge nini nzambe azali pe lokuta ezosala maboy soki nzambe azaki na kati na moto azoloba ke aza nzambe asaeli biso na Congo nini matière ezali debout Congolais bénis par les sons unis dans les vents pour l'indépendance Mini Oussou Zizopinda Daimana Shido Twendele Nakila Tokotonga Mbo Nakoleka Kitoko Kikabu Congo Yapakulu Congo Oiti Congo Yaluzolo Congo Betoke Fulu Sange Bebe Toke Tombolange Jaji Kumaja Kashidi Nondo Wakudikajiji Wakushira Milanga Yetu Chendelele aux ala liboso na bino bozo tala haut-parleur magazine d'info général Soso Aleli Makasi ngonga oyo tango betara 14h05 bozara liboso wana grand merci na bino na Bandundu na Katanga bandeke bazolanda biso na Mbujimai bandeke bazolanda biso na Grand Équateur, pourquoi pas Bayo Bazami na Chouapa, to monipe ate Pascal Topesi vraiment ba mbote belé bisika puis bazomi bandeko baza kolanda biso na bisika ebelé pourquoi pas sur les États-Unis ba maman bibiche et où nous grand monde Topesio ba mbote belé bonzenga mingi pourquoi pas Karine Kimamba depuis la France bazo marqué ba présence na bango Nelly Mokela Yaya Nzongo Pelisa Moto baza kolanda biso bandeko boza tellement ebelé na ba mboka na Suisse Papa Sunda. Vraiment une grande émission, ils ont de partout. Tinanine Bolandarabiso parce que bon après n'a quelque chose. Lelo depuis que tous ceux qui descendent sur terrain na et café là, to kota qui forêt équatoriale, to kenda qui ba Lomako, to kenda qui bisike belé. Na ba découverte to cela qui ba question ya qui belé. Mais to zali sous na ba ndeko yangosko awa na sur le plateau ba remekampe ko répondre na ba question misusu et puis to kampe ba réaction par rapport à o ezaki kampe ko salima to zali na pasta lokelemba moko mai mutoza ko lobela likambo ya brique ya prison et café là bon mon histoire on a qui ko présenter bino toujours continue nango toujours ba investigation zali tellement belé mokil mbezali ko landa yo pasta mbote na yo boni depuis komi Kinshasa maramboso kendingi mbote papa journaliste Mukendi le grand journaliste au Penja lelo lobby soki Congo elongoli kalikanisi ya motema mabe na bango donc yondo ozala grand journaliste ya Congo pe Afrika kimia ezali denge tokendaki lelo ezali esengo pona na leka na plateau pe bandeko nyonso balandaka biso partout bazana poto États-Unis Angleterre Brésil Allemagne France Canada partout pe na Congo na ba province nyonso Katanga Équateur Chouapa pe na territoire ya Befale papa ate Pascal Mbote na ba responsable nyonso ya mission na pesi bango mbote kimia ezali ombembo malamu toye to pesa message na bandeko
Voilà, c'est bien dit, tozali na bandeko ya kitawala awa bandeko bele ba benga kinga balobi mukendi mais yo makambo bimisa ya biso kitawala ndeli lisusu nini toza koyoka kaka kitawala bandeko mususu balobi watch to wear tout ça bandeko mususu balobi que tozo sepela tellement makasi na émission parce que bémission boy faut ezalata mingi pour que congolais tolamuka vraiment na pongi oyo tolala tozomona que mboka na biso même lelo tozomona un peu que manque ya volonté ndezalaki kaka mais juste na volonté na tango mokie tomoni que bakoki basali un peu effort ya koembellir moi bisika na bisika pour que j'ai par exemple ya francophonie ou wana nde bazosala de façon que bapaya so pe bayeba mona bien mais pourquoi pas depuis kala toko sala pe que pour na biso moko kanda ko na biso moko ou bien soit to banda koyamba bapaya tout moment pour na mboka za la kito retourner ni za grande question vraiment oyo za komi tout na partout to za koleka na bandeko alors tout ça na pasta lokelemba awa aye sur le plateau na brique oyo et lokelinga yi makambo ebele bandeko ba benge belé ça intéressé les politiciens, ça intéressé les hommes d'affaires et intéressé bandeko même mo bazomi na Australie partout par-ci par-là pour la première fois caméra comme abisika comme qui au parleur à côté na ba coin oyo caméra tikalo kotate toki ko zola bino ba vérité cachée bon mona ki na koma kesika papa Mobutu azalaki comme brigadier na koma kesika papa Lumumba lekaka na koma kesika ba papa na biso Kimbangu ba papa na biso Ilombo ba lekaka bisika ba bundaka po na mboka oyo isolo oyo lala moto alobela rango te bien qu'en attendant tu rebêtes toujours le solo article tant tu republier bokoye ba mingi alors de retour na yo awa passe le kelemba brique lisusu ya munene weso na brique ya munene likambu nini boy oui papa journaliste eza malamu na motuna na kubanda na liboso ndenge olobi bandeko bazali kobenga yo kitawala lisusu nini yo mission watch to ele lisusu nini mais ezali pasi na ba congolais pe ba africain siko ngana lingina tout na ba congolais pe ba africain motuna oyo mission indépendance kombo na yango nani po na yoki mituna na ba réaction ya bandeko mission to église indépendance kombo na yango nani mission kitawala ezali mission lokola catholique lokola protestant kitawala ezali mission oyo ebundisaki gouvernement belge na mission catholique pe protestant siko bandeko bazali kotuna ke kitawala lisusu nani bon mission ya indépendance kombo na yango nani bandeko tolongola makanisi mabe totia makanisi malamu o ezata ya bilaka kitawala ye kobundisa Congo te Afrika te kitawala ye kobundela Congo Afrika po kitawala nde abundela ka Congo pe Afrika po na kosenga indépendance yango lelo boka mwate po na lelo ebele boyoka ebele bomona mais lelo bomoni kitawala do kitawala ye kosilisa oyo etikala ki na Congo pe na Afrika ya pasi po na kotalisa bino bosolo eza na kati na kitawala yango moni bliki oyo nazoyaka na yango awa pona kotalisa ka bandeko ke bliki oyo euti na prison ya ekafela ezali esika bakoko na biso basangisaki ba prisonnier nyonso 9999 pona kosenga indépendance mission yango kombo na yango ezali mission watch to wear d'Americanois et d'Afrique kitawala ndio yoki na yebisaka bino mbala kitwa dina ba Congo babengi yango kitwa dinde kitawala baswidi babenga ki yango kitawala oyoki ba mosusu kuna kitambala siko bandeko baza ko comprendre te ti lelo yango to benga mission indépendance mission catholique eza mission coloniale mission protestant eza mission coloniale kombo ya mission oyo esenga ki indépendance kombo na yango nani bandeko mission oyo esengela kibino indépendance kombo na yango ezali kitawala. Voilà pasteur alors pour tous à la pragmatique oyo ezali vraiment bosenga ya bato mingi oyo bazali vraiment kotala biso lelo parce que émission oyo esika epanzaka bato mitu po balandela makambo ya bisolo olobi awa que catholique oui comme ba colon ba memaki yango oui olobi protestant église protestante oyo ba colon pe ba memaki yango mais biso en tant que ba yindo tozalaki na
lingomba te to pe tozalaki comme na représentation na biso te d'une manière spirituelle oyo que eza ko tel ça peut ba valeur na biso otalisi awa ke na ngambo ya côté bande comme so babenga kintwadi et puis na ngambo ba côté so bande ko babengi kitawala et puis na chaque coin ezaki na ba kombo nango bazaki ko benga to comprendre wana mais autre benga mpe ko lobalelo ezali boye o eza sujet na biso nini après le 30 juin parce que bande ko question na bango ezali wana bande ko kitawala ba belelaki awa biso be église songolo tozaki problème biso église songolo tozaki boye biso boye tozaki mal vu biso boye balobaki ke biso ilo côté mais kitawala et bini enfin le 30 juin ba comité esika bakoko na bango ba photo ki makila bakoko ya biso nyonso place indépendance ezomaki mais est-ce que délivrance spirituelle et rosalema ou bien binope beaucoup taka na jeu ya ndenge bato nyonso bandobe boya pa na biso soki boye pa na biso bochema bonyati makolo ndenge nyonso kofungwama mais ti lelo tozomona peka eloko te. Merci papa journaliste na motuna wana e ya no ezali penza mo laite o ezali kambo ya njoto te ezali kambo ya molimu ezali kambo ya bato mibale po mwasi na mobali nde babengi gouvernement na mission Maria na Joseph Ada na Eva. Donc kitawala abelela kimbela na le 30 juin gouvernement tindaki délégation na ye pona ko kitana ekafela koyoka nini kitawala azana yango nini kitawala akoki kotalisa pona mokili kitawala pe atalisi yango na gouvernement toza kozela sikoyo et yano na gouvernement congolais répondre yango pona kitawala afungola nzela ya makambo nyoso nzela eza ya kofungwa mapo prison wana papa journaliste caméra na yo ekomaki wana depuis bakanga prison wana eza miracle moko esalemi omoni yango na miso ti baye kofungola prison wana na 2023 le 30 juin mais la grande paix quelque chose qui wana voilà le fait que bakanga prison wana c'est à dire que spirituellement paix makambo beleza ki okanga matondo ezalaki makambo nyoso oyo ya mboka oyo ya Congo oboza kolela Congo ekufa nango te bato bafandi na kati ya Congo nde bazoboma makanisi ya mboka na biso Congo tango baza kokumisa bato babimisaka nombre ya bato bazali kokumisa kati na indépendance na biso omoni ele resalema makasi na histoire ya papa koko na biso Simon Kibango Paul na Afrika na Congo pe mokili mobimba eyebi teke koko Simon Kibango azalaka na bato mosusu nombre ya 9999 kuna ezalaki boloko ya classe ya spirituelle na biso pona kosenga indépendance dans ce le bien na katiote mboka mobimba prison o ezaki prison spirituelle nde kafela prison et kafela ezana prison tosalaki na prison na Kasasi tozaki na prison na Bunja na Bolingo 4e prison oyo bakie kosukisa makambo pona ke to indépendance tozwa yango ete Emily Patrice Lumumba azwa discours ya kokanga mindele epesa makinde na ekafela tango histoire wana ebimi ti lelo bakoko na biso bakota kizamba na 61 na bitumba ya Maroc ezate ke to bandelaka makambo to nyonso oto yokaka oyezaka nango lukuta solo ebatamaki vrai solo ebatamaki première fois kitawala na gouvernement basala rencontre ya kokutana ke gouvernement kende koyoka maloba ya kitawala kitawala talisi délégation ya mokonzi mboka ekomaki mikanda oyo Belge basinyaki pona kotika Congo pe Afrique balakisaki yango eza lokuta te ba politicien bazana ngo te ba politicien bakozala na yango ndenge nini na époque ya colonie ezalaki na politicien moko te moindo ezalaki obele mindele ba posta nyoso kobanda na président tina se siko politicien nani asengaki indépendance o asengaki indépendance eza bakoko babundi na molimo nde basengi indépendance sikoyo politicien nde akosola na bakoko wana pona kotalisa ye indépendance yango tokosalela yango ndenge nini tala gouvernement okofanda nde boye mission na yo ekofanda nde boye ba mission colonie ezwa nzelesa nini ekende lelo gouvernement na biso azwa kaka ba mission colonie wana apesi bango accès na mboka na biso ete catholique azana maloba azoloba na Congo na Afrika protestant azana maloba bongo mission to église ndenge bango moko ba mesana nde ko benga nde église oyo esengelaki gouvernement na biso indépendance église ango kombo na yango nani na mokusi za to kendeke to lobaka ka eloko moko te
tolobi ke Kitawala aye po na kotalisa baindo bosolo na bango e bomba maka depuis 61 papa journaliste Mukeni au comité na prison ya Ikafela premier caméra oye keti na prison ya Ikafela pona koyoka komona lokuta to lokuta te oko olongwe wana comité na cimetière ya Ilombo Pierre premier caméra oye koti na cimetière ya Ilombo eza ya yo Mukendi mais esengeli gouvernement de apesa biyano Kitawala asengaki avant na anu mboka na biso makambo nyonso eza koleka esila il faut ba église efanda na mokonzi mboka muto na moto abimisa prophétie na ye te tolo bakaka prophétie na monoko meloko ezo salema te bakoko na biso bazaki na lokuta te biso na simatoye ko développer lokuta topesi mondele lisusu makasi mondele asi atika Congo Afrika kala mais lelo coloniable komi na biso moko baindo ba église ebimi ebele mboka nini ba église ebele bwepe kimi ezate yango Kitawala asengaki alobaki pe akokisi yango prison wana efungwami elakisi ete tokati dragon mutu misala ya malamu esengeli esalema ekosalema pamba te mokonzi ya mboka répondre Kitawala na o basengaki ye donc le roi makambo efungwami boye c'est ça po ezaki jour ya émission ko nazo sala kuna Ate Pascal, conseil de sécurité, autorité nyonso tout ça, voilà. Et qui était que ils font babili les ali bandeko batala na archive YouTube au parleur TV broké au tala pona checker wana. Mais et l'Européen mususu pona déjà ko profiter pour toko un peu na deuxième question et l'on a resenga vraiment beaucoup plus na mokonzi mboka papa Antoine Chilombo. Vraiment maramamboka na biso ezali sérieux. Nga nazo banza que ezali au hasard te marambo oyo bimeki bimi car na ngonga yo zali mokonzi ya mboka ezali au hasard te nga moko na komaki sur le terrain mboka na biso nde toza boye lelo ekoma kokama même marambo bokoko ekoma ya mbongo bazo katelo même montant $500 $800 $2000 autant mais c'était pour moi pour la première fois. Pour la première fois, batu bakima, bakoko, garda, pouvoir musika. Et c'est pour la première fois que pour na bango, ba mokonzamboka kokoko yamba bango akoko yoka. Qui dit mieux, qui dit faux? Je pense que vous allez mal mokonzamboka parce que mboka ont un problème spirituel. Yo oyebi nini olobi trop bon to tika ki yo to yoki yo to ye moko ezoko fatka yo lobi bo to sali ba prière nyonso le président de la république a sali nyonso a kena stade a sangani na bino mboka to sambeli façon nyonso mais je pense que tour oyo mokonza mboka yo kapembela ya batu ya zamba yo kapembela ya batu ya zamba bato to kanisa ke batu auto 2000 batanga ka classité loko pété ba yebi pe ko douter batu ke bazak ebisika wana na basaba nzete na basaba mai na kutana kina bango mokonza mboka eza au hasard te keza ngonga na yo merci eza parenthèse moko mambobele kobima alors pasta na zonge pepa na yo na likambo pe ya brick o bande kopé mususu ndenge pe par rapport ndenge bofungola ki bande comme soupe ba moni lobby que est-ce que ba kokyo senga pe na l'état esika wana ko makom milieu touristique montona montaire ozora brick na est-ce que kokipe au sale matoté. Oui, merci papa journaliste. Brick oyo ebengi congolais nyoso, africain nyoso, poso mwindo nyoso. Il faut azala na brick oyo. Esika brick oyo ezali na prison ya Ikafela. Eza terre sainte. Esika makila ya bakoko esopanaki. Ndenge balobaka makila ya Yesu esopanaki, makila ya bakoko na biso esopanaki na kati na prison ya Ikafela. Eza malamu bliki oyo bandeko ebele balobaka na ba commentaire na bango oyo balingi mboka na biso Kongo te. Pe na kosenga na mokonzi mboka ndenge uti kosenga ye. Soki tata oboti bana 10. Kotiola mosusu te, oyebi lobi na yete. Zwa bana nyoso wana on charge, tangisa bango. Ezate ke otangisa otalika bana na elongi. Mais soki totali na 1 Samuel chapitre 16 verset 6. Mokanda wana bandeko batanga yango bamanyola yango. Ba oyo baboya ka Bible bo banda pe kolinga Bible.
bobo ya Bible mondele akangama kawa pona independance bakanga ye na loi nini na Bible nde Bible oyo eza ya biso te tokozwa yango tozongiseli ye me tosimbaka Bible pona ko corriger maloba na bango moko bakoma na Bible soki otangi na Actes des Apôtres chapitre 4 verset 13 kandenge uti koloba bakoko wana batanga kate mais ekamwiseli ya moneno ebimaki kati na bango balekaki bato ya mayele o wana batangaki ndenge nini mokonzi ya mboka Congo eza monene combien de provinces ba province eze ebele na oyo mosusu babimisi na sima ya Belge to yoki awa ekomi soki 26 provinces na ebite binomoko bato ya mayele. Je pense que c'est pas sur peut-être que information est à la quitter. Voilà. Je pense que Nasali Moussala Mounen est bien qu'article non pour cité non cité en côté mais toujours profiter déjà de relancer appel vraiment mon Konzamboka ezali question très sérieuse oyo au tirer aux appels à batanga te bakima musika bakena na ba pouvoir spirituel au tozaki koyoka et ba bimi na ngonga kaka ya yo que bakutana kaka na yo. Et ça vraiment très important. Alors, mais pour un moment, pardon, la qualité pour que toi qui ait toujours gagné temps, pour Nanini, Bino Bosenga Kambongo, te, tout qu'on comprend. Parce que Pena Kalatoza, vous voyez, que beaucoup qu'on a bisopé, et Koko Tamambongo te, mais pour Nanini, Bino Pe Bosenga Kambongo, te, n'a qu'à découvrir le Kona. À table, salé, Nini, Bobi, qui s'y mouton, la façon, yon so, un franc Bosenga te, pourquoi? Papa, journaliste, eza malamu, na etali sabandeko. Soki ozana bolingo. Bolingo penza elingi kolakisa nini Nzambe apesi biso eloko ya pamba sikoyo biso toye kotia yango mumbongo omoni teke tosalela Nzambe te kitawala asalelaka nde Nzambe apesaki biso yango pamba yango biso ifo topesa na mabota na biso pamba tokoki kotia yango facture te eza biso ezalaka sans facture eza sans facture soki bandeko baza kosalela ke kosenga mbongo wana baosalela bonzambe ya bapaya o bakoko bakendaki kokanga yango kobengana yango pe bazongisi pe yango lisusu lelo na Congo na Afrika baza kosalela obele nzambe ya bapaya po bakoko bawelaki nini bakoko babomamaki pona nini bakufelaki nini bapolitisien na biso baemeli Patrice Lumumba bawelaki nini pona kobengana bonzambe ya bapaya na misala na bango o batikela biso lelo politique eza bato oyo bazali ko développer kaka lokuta bazangi mawakati na bango ndio moni yango batie yango na bureau na bango bureau politique ezo senga na kati ya indépendance na biso to niye eloko nyoso mondele atikaki critère na ye elomba ba mission na ye elomba makanisi na ye nyoso elomba siko ngai na bikisi moto ngai na bikisi moto te Nzambe abikisi moto apesi ngai nguya wana na ndimi Nzambe ya solo tango moto abiki na kosenga ye eloko te soki moto akanisi ye moko papa motei to papa mosungi to papa mobateli papa na biso na sombeli yo li papa apesi ngai na koboya yango te mais na pesa e fatir te siko na pesi e fatir nga na sombaki combien e pa Nzambe tende mabonza pena que pa bonza na église ndeto bandeko batike eloko wana ezali ko saboter bonzambe na biso ezali moyibi ezali lokuta ezali bonzambe ya bapaya donc ce qui te établir o ezali spiritualité na biso na kati pe ya mboka na biso Congo voilà donc makambo ya bambongo ekozala te mbongo liboso nano totalisa na obolingo nalobi nano to classe ya bolingo tozokoka te po tolinganaka te ozomona eloko ezotalisa penza ke tolinganaka te ndeko aye na église abiki pasteur azopesa ye fatigue église eza hôpital te église eza hôpital te mais est-ce que pena bokoko somuta komo sombongo ko diminuer pe puissance na spirituelle en tout cas soki puissance eza na yo oza na bokoko yo tia na poche na yo eza ya bonzambe wana bakoko na lobi yango papa yo pona nini okamwaka maloba na ngai soki nazoloba oza na nzambe na yo ya poche na yo po mingi bazosalela awa azwa eloko na ye il faut bato bandima ye eza na makamu sebele oyo esalemaki na bato ebele na nzela ya Satan premier égaliser les Satan donc deba koko na biso bazaka ko boya mbongo parce que ceux basimbika ka mbongo ezali bonzambe na biso ekwei
bonzambe na biso ekwei. Pasteur. Bakoko batalisaki malamu balobi mokili ya Abraham, mokili ya Noé ezindaki na mai. Mokili ya Lot ezikaki ya biso bakoya ko distraire biso na mbongo. Ndio omoni ba église ebimi ebele baza ko linga mbongo mingi, baza ko linga batote. Mutaza maladi osenga mbongo. Aye na église kombo na yo bengi kombo Yesu ango apesaki yo nguya wana opesaki Yesu combien osombaki liloba nzambe esomba makate. Ndio omoni lelo kriti ya mondele makanisi ya mondele ekomi kokonza biso. Mais toza kosenga lelo pona makambo nyonso esila ifesila na mokonzi mboka tala pouvoir nyonso eutaka nde na nzambe. Lelo ndenge papa na biso Tshisekedi azali lelo boye ebele ya bato balingi ete asala malamu asala mabe nzambe pe asi aponiye. Mais ye azala nde papa ya bato nyonso. Ayoki oyo abengi bino bana na ngai bofanda Kongo eza ya ye pe bapesi ye na Afrika tala na bokonzi na ye. Papa na lobaki prophétie nanga ekokisami na 2023 eloko moko ekosalema pe omoni yango ete prison ya Ikafela efungwami. Bakanga prison wana na dati nini? Okotaki na kati molili eza na kati wana o vivre yango événement moko donc ezolo ba makambo ebele meto ozela mokonzi mboka a répondre yango balongola biso na ba distraction wana totika kobundisa na biso Moluba azali congolais, Mongala azali congolais, Mokongo azali congolais, Moswili azali congolais. Pona ni tozo bundisa na likambo ya bonzambe ya bakoko na biso soki eloko oyo zoloba oyebite soki moto mosusu pe ayebiti na eloko wana akoki koloba te kapona yo olobi liboso te koloba liboso ezate ke koleka bato nyonso na mayele kufanda na ba ya liboso na ekole ezate ke oleki bato bafandi na sima na mayele kitawala abomba maki na zamba pamba te Yesu akimaki Elode Matthieu chapitre 2 verset 13 Moïse akimaki Farao ndenge bakoko na biso bakimaki comportement ya gouvernement congolais po makanisi wana bakoko mususu babundisaki baninga balobaki bien tango mwamba zelo menaki simba janvier bayaki bazali bakasaye na yebisaki yo ke likambo ezali ya baluba ebandaki na baluba na basweli eke kofanda na Equateur na Bangala awa lelo tango tozolobela bandeko na biso bakongo bazwa penza likambo ya Congo ya Afrika ya independance lokola nzambende akitaka kana na province wana te eza lokuta to longola lokuta nde na lobaka papa journaliste tielanga iserkei to kunda lokuta. Donc c'est à dire que il est cas partout. Il est cas partout peza ne sika oyo batika ki eloko wana. Il est cas partout. Bilembo ifezala il faut ton dimayo ozolobela likambo ya independance. Faut otalisa biso ba preuve ngana ye na brick. Yo pe yakano yo brick total la preuve ya independance na yo. Kitawala simbi mokanda auberge asinyaki l'état amoni to amonité donc le 30 juin ceux qui bandeko lelo baza koloba que bango force spirituelle et ça bango pona bino défi bopesi bango ke balakisa kasi mokanda oyo bon soki ezana bango to comprendre pona to comprendre yango ya liboso tango l'état berge ezokende po kweyaki kuna na mission na ye na gouvernement na ye bazokende bakendaki pamba te batikaki mokanda ete to libérer bino mission na gouvernement na bino efanda esa mosala balakisa preuve ya indépendance mokanda na sima na yango batalisa biso preuve oyo etalisi ke spiritualité ya Congo pe ya Afrika ezakati na bango papa Mukendi toloba vérité tolingi lokuta te 63 ans mondele asinyaki na mokanda na Ikafela kuna après 40 ans Congo ekoti royaume awa tokomi 63 ans ba yibibiso 23 ans soki lelo bande kuna biso ba Congo penza vérité zakati na bango ndenge balobela ki likambo ya indépendance mais aussi tozwa solution donc pour na bino bozana esengote que toloba ke tozana nzambe moko na Congo que par exemple parce que papa qui a gagné au pasali au pays pas naie pas au senga que bon bato bande ko ba reconnaître papa Saint-Esprit na biso nzambe akufakate ba reconnaître nzambe tango nzambe yoka papa journaliste nzambe azana Congo oui olobi ya sol nzambe azana Congo amona na kato amona na kate nzambe amona na kate tango nzambe akelaki mokili akelaki eloko na ngonga na yango
mbisi na ngonga na ye na mokolo na ye, nyama na mokolo na ye, nzete na mokolo na ye. Yo moto tango mibimisi ke oza nzambe. Oui, moto aza nzambe po elobi kati na makomi kuna ke nzambe amonanaka te, moto nde amonanaka. Mais mokelio ya kelaki biloko wana akoki komonana te, pe akoki kokosa te. Ndenge nini nzambe azali pe lokuta ezosalema boy. Soki nzambe azaki na kati na moto azolobaki aza nzambe, asaleli biso na Congo nini? Matière ezali, nzete ezali, toza na nyonso. Ye nzambe pe azali. Ndenge nini pasi ezoleka na Congo boy? Ndenge nini bato na ye nzambe baza kokufa mikolo nyonso pe nzambe azali boy? Nzambe soki bato bazokufa na Congo boy ezali kanda ya nzambe pona makambo oyo bato oyo baza kokosa na kombo na nzambe. Nzambe azali na Congo ya solo, nzambe akita na Congo, mais moto wana tika nde koloba yende nzambe. Po soki azalaki nzambe, mbela silisaki makambo nyonso ya pasi ya Congo. Donc pour na bino, donc soki nzambe azana mboko Congo to koloba likambo pasi te. En tout cas, ba problème nyonso to zala lango to koki kokuta na ba problème te papa mukeni. At moto atika koloba kom présenter na place ya nzambe. Nzambe akufa kate. Soki lelo na lobi ilombo nzambe, ilombo azana bomu ito akufa. Soki na lobi lelo koko na biso Simo Kibango azali nzambe, azana bomu ito akufa. Nzambe akufa kate. Nzambe pe amona na kate. Oya sala oya yebili wana lobi ko eza nzambe, mais amona na kate. Moto a présenter na place na yete ke azan nzambe. Nzambe ye moko azali. Nzambe ezali kanisi malamu. Soki osali makanisi ya malamu bato bandimio, wana tokoki kolobake nzambe asololaka na ye, mais yo okoki kozala nzambe te. Soki okosi tokolobake oza mokosi po okoki kozala nzambe te na pasi ya Congo yo 63 za mboka nini ezwe indépendance ti pasi eza boy. Toza indépendant to toza dépendant. Bongo nzambe azali. Ndenge ni Congo eza dépendant. Donc ezali ngonga que ba Congolais to lo ba la vérité pour na bino ko ça c'est que ne même kuna na kuteki bande ko nyonso que vérité bima que vérité tika kokosana gouvernement dans ce cas là to bando kene suma ngomba te alors parce que ceux qui mutu nyonso komi ko veiller akomi na conscience yoka papa journaliste congolais ndezo za boye yoka na lobela eloko moko oui lingomba ezali nini lingomba eza école tokendaka kuna nde école classe ya totanga vérité ya kokota na bokonzi na nzambe pe kozwa bonzambe za kati na biso. Est-ce que école na biso ya Congo tokendaka na mangomba eza na vérité? Soki mota soki to loba to kuikoloba penza to fanda kaka tokende mangomba te po na yebisaki eloko oyo mokonzi ya mboka abenga mangomba mboka ezali kobeba kati na mangomba moto alatika oya ye mwa lokola na lati veste boy na lekika liboso ya bato na bandi kokosa ka bato na kombo ya nzambe bato pe bandimeli ngai na kindoki na ngai na zui ya famille na ngai ya kodi ya na ngai na tie pe liboso ya bato pe babandi ondimela ngai moto alatika mwa elamba ya pembe wana lokola ya ba musulman alekika liboso oh ngai naza na Saint Esprit kiteli ngai tango mondele Saint Esprit kitelaki ye asalaki makambo toza komona azoya na Congo azozwa matière azokende pa na ye azosala règne siko yo Saint Esprit ekiteli yo yango na lobaka ke Saint Esprit ya lokuta. Est-ce que neti kuna na bamboka na ndoko mona ba phénomène parce que toro ba lotamba papa na biso ba ilombo ba kimbango tout ça tomba ça ko vibrer même si muto ça na ba magie na yo moyen et ça la médecine baté mais est-ce que pembeni même ya bino kuna tout ça parce que so bino boso ko ndimate que au saint pona ba bino ba Saint Esprit to pe bande comme sunde ba tutu mukara que zali un peu ba magie to pe ba esprit misusu na vrai bokoko est-ce que ba esprit on est occupé ko zo Saint Esprit to ko tutu mukatote papa journaliste lokuta eleki ebele na Congo soki omoni moto azosala biloko wana eza lokuta Saint Esprit ko ese bakoko na biso kimbango yango na bailombo batutuka na eloko bango bazali kosala oyo omoni bato PV te wana eza lokuta tango zui PV wana papa na tutukaka te na kuyi kokosela nzambe na nga makambo te pe bakoko makambo te bokoko na biso bino bomba wana ezali bokoko ezali mais tango na komi ko tutuka neti kozala il faut na sala pe miracle yango bato bamona eza te ke na tutuki pe eloko moko esalemi te eza ya solo te donc on est comme sentiment eza sentiment moto alati sentiment na moko po na koluka ebele ya bato bazali kosaela awa nde posa ya njoto bapesa ye ebele bakosi bato ebele nazaka na boye
banda apesa yo bambongo ngo nde bamesana kosenga mbongo lobiko ezwa mais mata bangunza batuntu mukaka omona pe boye pa komi pe koloba pe papa toye kolobela likambo ya indépendance ya Congo bandeko bangunza balimbisa ngai soki lelo Congo Afrika ekomi na pasi na bangunza po balobeli na kombo ya Koko Simon Kibango azalaki miracle atambolaki partout miraculeux azosala ba miracle mais ngunza moko te atikali na sima na ye asali eloko moko na sima lokola papa Kimbango azate banina na ye basalaki te eza ba intérêt personnel donc pour na yo ba nyonso lelo mutu na mutu zo kipe intérêt personnel azokipe intérêt personnel po na mboka te mais biso toye kobundisa moto te mais toye kotalisa vérité makambo nyonso oyo esila gouvernement président benga biso moto aza na pouvoir na ye ngunza aye na njete na yenga pe na ye na njete na ngai o nani songolo faka ye na eloko na ye bliki na yenga pe na yo na ngai ale toza na posa na ba action salela biso oyo salaka tomonaka yango te mais to na posa esalem po na kati na mondele na Europe kuna mwana botami lelo abandi kosala abandi kosalela bango miracle pe bakumisi ye pe batomboli ye ya yo awa kaka nzambe na ngalo yebisaki ngai nzamba yebisi yo te yo moko ozoloba na sentiment na yo mboka eza ya bato nyonso lokola papa président Félix lelo aza pona bato nyonso omoni Congo eza kozonga sima pona nini kokumisa ba mosusu kokitisa ba mosusu njoka nde ba bokitisa na sima wana ba mosusu baza liboso ya bato bokumisa wana yango na pesi ba congolais ba africain ba kitisa mitema kitawala koki kokosa te moto moko pe akoki koya lisusu na prophétie na sima kitawala te eza malamu lokola président tindaki délégation amoni ba preuve ya kitawala c'est-à-dire que ngonga ekoki voilà ngonga ekoki bon ngonga ekoki je pense que Mboka papa papa Chilombo dans un morceau donc problème de ça Mboka oyo et ça juste que babegi basango bon papa Mbongo yo yaka non représenter basango c'est bon papa ba musulman je veux que batoto lamuka to comme d'abord na poto banda non ko réfléchir toujours sembela trop bande ko na ngai rien ne marche à mon avis à moto yo mon hôtel penotel kibete nanya lokanga il faut mettre une question Mboka oyo nanya loka yango to benga nanu le problème est spirituel bande ko na ngai bon pasteur bino ba représentant wana tout ça bon boya bino banani bon oui boya kitawala boya église kimbangiste bangunza sava boya bon yoza na nzambe bon ça va nani akopesa piste de solution oyo ke ko marcher na mboka na biso na mboka to pona yango je pense que eoza meilleure option que toujours potana na ba politique toujours potana rien ne marche tant que spiritualité ya vina yoza kokangama na molimo eloko moko ko simba eza na ngoto to ki na ba distraction alors on va se reposer un petit peu na kozo élément oyo esika wapi maman Yvette Kitenge présidente ya Lidek ya sala qui descend sur terrain et c'est quoi pakenda qui un peu conscientiser ba maman beaucoup plus ya mboka na biso ba senga raté mais ba apprendre afin que ba ko koma utile la société pourquoi pas pe ba oyo ba jeune to pe ba papa msusu bolande les mango comme les kanaki Elohim Gelesi na Joël et puis toujours tout juste après Yindaki mokolo ya samedi 29 juillet 2023 awa na Mombele plus précisément na commune ya Limete et sika wapi maman Yvette Kitenge mama motema malamu bakiselaka ye kitalatala ya bana mwamba ayaki kosolola na bana bandeko bayaya bamama bapapa oyo balingaka ye mingi tala ndenge bayambaki ye ezalaki opesi mwa aboyi na programme ya mokolo wana bazalaki na ba échange esika wapi mama Yvette Kitenge en tant que présidente ya Didek na mokuse oyo a échangeaki ayebaki baposa na bango pe na mikolo oyo ezali koya ba action misala na bandeko oyo nyonso bazangaka bazali kozwa yango mingi ya betaki sete na likambo etali ba mama batika sopeka boyebi bien que na point wana ye asakanaka nango te na suka nango ezalaki esengo mpo na base na ye nyonso ya Mombele basepelaki makasi bayebi ki azalaka na bango mingi tina nini na suka nango boyoka ndenge alobaki. Merci beaucoup monsieur le journaliste, je suis venu à Mombele pour redynamiser la base, pour conscientiser la jeunesse, que la jeunesse ne se laisse pas manipuler, que la jeunesse puisse apprendre quelque chose à faire. Donc nous avons basé notre conversation sur l'entrepreneuriat.
Parce que quand tu ne fais pas quelque chose qui peut te procurer de l'argent, tu peux te lancer dans de... Tu peux être Koulouna, tu peux être qui parce que tu manques d'argent. Je suis venu les conscientiser, que la jeunesse sache que c'est la jeunesse qui est l'avenir de demain et que si tu n'es pas où tu veux être utile à la société, il faut faire quelque chose. Je me suis adressée à la femme congolaise. Nous savons que la femme a beaucoup de potentialités. La femme incarne beaucoup de richesses, mais la femme ne se connaît pas très bien. C'est pourquoi je suis venue réveiller ce qui se trouve dans les cerveaux, dans les mentales des femmes, pour que la femme sache qu'elle est utile, elle peut faire quelque chose, elle peut contribuer à l'avancement de notre cher et beau pays. J'en profite aussi de votre micro, surtout pour conscientiser. Certaines femmes n'aiment pas faire la politique. Oui, on dit toujours si tu ne t'intéresses pas à la politique va s'intéresser de toi. Faire la politique, ce n'est pas mauvais. Mais c'est comment faire cette politique-là. Moi, je suis venue pour les conscientiser parce qu'ensemble, nous allons faire la politique autrement. J'ai posé la question à certaines mamans. Pourquoi certaines femmes n'aiment pas faire la politique? Il y a une maman qui m'a répondu, bon, le monde des mensonges. Oui, parce que la réputation, je ne sais pas. Il y a beaucoup de mensonges, entre guillemets. Je ne sais pas le dire parce qu'il y a une femme qui l'a souligné. Je suis venue les encourager. Faisons la politique autrement. Je ne peux pas clore mon allocution sans rendre un vibrant hommage à notre autorité morale, l'honorable Jonathan Bialusuka. L'homme genré, l'homme qui connaît les valeurs qu'incarne la femme, l'homme qui a toujours cherché à ce que la femme redevienne utile à la société. Bana Moamba basepelaki komona mama Yvette Kitenge présidente ya Didek ndenge azali kosunga bango azali koyana maloba pamba te o bapesa yo polo 5000 francs kaka te mais ozwande mayele polobi okoma utile na société. Tala exemple kitoko pona mboka Congo bato lokola ba mama Yvette boy il faut bazala ebele pomboka ekende liboso biso tolobi kitoko. Voilà, là ils allaient qui un peu maman Yvette Kitenge. C'est la mingi makasi parce que c'est une femme forte, elle aura toujours on sur terrain pour nako sunga ba maman alors dans zongi na pas ça loken parce que ba réaction zo ya belé bandeko zoko toucher bango baza comment on est que apparemment point au parleur eza ko lobela oyo za point très sensible parce que c'est comme si tozo vivre l'icolo tozo yebaté base c'est quand mais alors tout n'a mis beaucoup plus par rapport à contact et bah qu'on peut déjà pour comment contacter Bino. Oui, merci papa journaliste. Numéro téléphone est 081 52 38 784 na bandeli 081 52 38 784 sika tozali koyamba bato nyonso na commune ya Barumbu na avenue Kilosa A53 bis soki oye outi nzela ya Bomase révérence ezali Itaga Rai commune Wenze ya Kabamba ozwi Itaga tout droit so commune Rai bakolakisa yo esika église ya Kitawala ezali toza koyamba problème nyonso toza koyamba moto nyonso aza na problème ba maladi nyonso mais toko senga na Congo mobimba pe Afrika mobimba pe ba konjo basimbi Congo Kitawala sengi bo pesa biso espace pona to sunga bato o bazana ba problème ba maladi isika tozali ezali muke Kitawala ezali mission papa mokonza mboka Kitawala ezali église te mission nda botaka mission azande société na bimisaka Kitawala osenga ki otinda ki délégation na yo ekomaki na ekafela ya nola réponse ya Kitawala papa ate Pascal na befale bandeko nyonso excellence mbambote na yo ebele yebisa famille nyonso nkoi abotaka ka nkoi
batata na ngai bazalaki bankoi ngai pe na kozalaka nkoi pona kolobela likambo ya kitawala. Voilà, mbote na bande kunyoso bazana befale bazali na na mbandaka bazali na Lubumbashi. Alors plus vite pototo chiteto kabwanayo, il y a un point na moku c'est parce que tant na koma kikuna bien que ça va point na traiter un article tant na publier ngo na historicité ba comprendre très bien mais Likamouni il faut ça par rapport il y a bino église qui c'est parce que nan koyoka bino na ba koyoka même ba koko na kutana ki na bango apparemment l'église qui bangi c'était pas allé na rôle munene ya rejouer na mboka oyo pour na bino bomoni les autres vérités c'était mais côté et sengeli igno moko ça entre bino église qui bangi je ne sais pas lisolo neza nini obo bomba papa journaliste bandeko ya kimbangiste balanda pe ba responsable kimbangiste azali kitawala sengeli kimbangiste azonga esika tika baninga koko Simon Kibango akufa bakoko nyoso bazalaka naye bakufa etikali siko bana na bana wana bazonga esika bana mosusu bazali pona ko libérer Afrika solution ya likambo ezali epai na biso batote kasi gouvernement gouvernement abenga kitawala na Église Kimbangiste pour na kopesa solution ya mboka na. Merci beaucoup ngana bino to siani to kutana lobby na même heure 14h05 rediffusion à 2h chaque jour na YouTube to kutana. Grand merci la grande équipe ya PES TV. Il passe bazakiwana bye bye.